oyoki ngai kamera akobangisa nde bato oyo ayebi te bazwaki na ye makambo wana oyo basalaki na ye akoyebisa bango yango nalingi ezala pole po abangisa bango bazonga nsima biso tosengi bazuze bakende yango te na suka ebongo toyeba awa akosenga te batya yango pole oyo soko mwana akasi na ye oyo babengisaki lobi akimi bwani te ye kamera akotia monoko abi te ngana akosenge ebongo mwana nkasi na ye mwana nkasi wana asaka na Facebook tala mbongo asaka na Sonas na budget azali pe na charger de tili na budget okoyoka ba voyage nyasa bokonzi ya IDPS okoyoka moto asaka na Sonas asaka pe charger de tili na bokonzi ya Félix bokonzi ya état de droit ya le peuple d'abord kamera zui mwana nkazi na ye na Sonas ali kuna azali soko chef d'agence adjoint agence ya Gombe azali sous chargé de tir soko kamera yaki ne loka kobomba te sika yaki bisa mwana nkazi na ye tokolika te ye moto ayebisi ye kima lokwa nga na ali awa ekoya kosala libota pasi mingi yo kima Mikili TV. Yo, force Mikili TV na yembelao. La force appelle la motivation appelle la force. Ils allaient penser du jour. Yamokola lelo de konabiso atindeli biso comme d'habitude et sengeli que vous allez toujours motiver pour que ozo énergie mususu ya ko avancer. Na vimbote na bino bosala lokola docteur Muyemba lobi toujours kosukola maboko mbala mingi na savon pe na désinfectant pour permettre biso tous à la contaminité à travers le monde pandémie où ils a ko bomeza ya solo ils ali vérité masse qui ils ali te kaka na kati ya boso na politique ya mokolele où ils ali présenté par le pape de la communication Tirilando Tokobeta Lisolo wana docteur Muyembe a faire savoir que mois de mai au Tozaro Banda et que la somme na première et deuxième semaine na yango alobi parce que respect il y a barrière hygiénique ezalité c'est-à-dire sengeli na yonde ko ola ta masque ola ta gants ko la maboko pe aux à la distance il y a 1 mètre plus ou moins 2 mètres na mutoza sola na yepo na ko bikisa yo ozwa virus oyo te kasi a remarqué que makambone eza ko sala maté surtout na niveau ya Tchangu na Rewana ya Pascal na Masina na Bitabe en tout cas côté kuna bande ko belé baza ko kanisa ke coronavirus eza maseki le roi ba mona bat bazo kufate to ba mona bat baza ko cause maladie y en a côté na bango mingité mais na mikozali ko ya docteur Muyemba faire savoir et cause la participer ma soki to respecter ba règle d'hygiène wana ti ka cela ne tienne na annonce na biso te bisaki bino que toko yamba lelo bazali sous représenté te ngala za na sango makasi après pour et dernière émission na ye après ko memaye injustement na boloko grand frère Kulutu Mike Mkebai azalaki na ngai le pape de la communication donc zaki émission na Yasuka depuis abimi ngai série landono na yambiete bande ko beli bosenga kié tozana ye awa na plateau boni honorable Mike Mkebai malamu mingi malamu motema ya bana lingwala ntenga naza ya bana lingwala kaka te na bana kisasa na bana boni santé siko malamu malamu na bukanisa na yaka awa oui émission Yasuka tentoko maposo ga kokanga ngai oui bana exaka oui na kaka moto moko ya yense pia wa na bi na ye yaka litobeta masulo awa liboso de baya kokanga ngai yaki te pe poso wana ta on a longwe pa na yo na keinde kokanga ngai na kenda pona yanola babengi singai na komi be koyoka ngai be kokanga kotinda boloko asali sanza sambo boloko bato batinde nga kuna pote nakenda libela to nakenda kokufa po bango bayoke sengo nkolo asungi bakongomani batelemi esika nso bazaki bakontina nga ya lamuka batelemi kolo asali lelo yo na libanda ku constitution ya kati ekomi te basalela mokano ya ku constitution bazunga esusanza mibale yango yokaki te na fundi likambo wana pe na okenda ngo te na suka na fundi yango
la commission des droits de l'homme des Nations Unies à Genève. Et c'est un peu na funda bokondia. Tete pour ma bewane zonga ya moto musute. Pour ba zwa maele, c'est un peu na funda bokondia. Mais le sengol suba mama kokite. Na ko bunda ndeko. Yango bakatanga misolo sanda zomi na moko babanza ete boende banyokola nga pona kende epai ya Godin Poina ba yonde mozalesi ya ikona nse okelanga ma. Yango hotel lo nakangi motema sanda zomi na moko bafuta ngai te. Yango sanda zomi na moko bafuta ngai te. 11 mois. Na ebete so mokano wana bazongo na nzela mibeko ni. Mibeko ya biso elobite ezaki règlement le salaire a un caractère alimentaire. Tango okata moto mbongo sanza zomi na mibale ya pwani po bomaete sanza zomi na mibale koka epana eba kepa eba zwa ngo te règlement intérieur na yeba katende kona ngai na nko pe bazwa mobeko wana na kobuka esumu bazwa mokano na kobuka mobeko Godin a commis na kati ya mokano abi vu le procès verbal du 31 mai procès verbal ya 31 mai zakate na comment na senga Godin Poina bi pesa ngai procès verbal ya 31 mai telelo ba pesa ngai yango te procès verbal ya 31 mai o baloba te yango moto ba te ba pesa ngai tumbu zakate procès verbal ya assemblée provinciale ça et comme ka procès verbal na plénière o bosalité so bosé plénière le mo kwa minute mais zaki nini moko extraordinaire te procès verbal ezaka boye so bosali plénière le mo kwa minute mais balobi fragrance ezalaki te na obito ke na malembe babi vu le procès verbal na yebisa ndenge procès verbal esamaka na assemblée provinciale qui ça pe na assemblée parlementaire so bosali plénière lelo bosisi na 18h ba ça procès verbal lelo te pourtant bosisi bato bazala koma bakei nango tango bokoya to boye moko la poso nde baye na procès verbal tango bakoya nango bapesi bino botangi soki bokondima yango bondimi bokoye pe koboya yango voilà sika ngai plénière o babaka te kanaki te bapesa ngai etumbu eli plénière ya le 31 mai le 31 mai 2019 tokomi mokolo ya poso le 1er juin 2019 pour le 31 mai 2019 ezaka mokolo mitano vendredi voilà mokolo ya poso plénière ezaka te le 1er juin oui évidemment mokolo ya yenga plénière ezaka te le 2 juin mokolo misato le 3 juin de bazwi Godin pour yaju mokano wana procès verbal wana etikali kokoma procès verbal mais fragrance balobaka eza po mafinga eparato te ndekonangai te ezalaki mpo na likambo wana te nalekaki nde na etando eke nalobi te bankumu toza na bango bakotinda biso batanga te ezosala malamu te ekopesa biso mosala pasi mpe tokosenga te na maponomi ya sika place ya bankumu mine oyo batindaka na assemblée provinciale bakata yango na katikati mpo mobeko likunzu ebike to promouvoir la présence de personnes handicapées dans les institutions bakata yango na katikati ekoma mibale mpo na bankumu mibale mpo na nani oyo mpo na baninga na biso baebosono bango mpe bakota mpe na assemblée provinciale basala yango kaka mpo na assemblée provinciale ya Kisasa te basala yango mpo na baassemblée provinciale nyonso balobi oyo te nafingi bankumu bakofunda ngai nakamwa namona likambo elongo epa bankumu balobi namata likolo kuna nasenga bolimbisi epa bankumu nasenga bolimbisi epa Godin Poina nasenga bolimbisi epa ya plénière pe na la panda ite makambo nyonso ekosama na kati ya assemblée provinciale na obisango libanda te wana entre guillemets to yambaki pe muto afundaki yo wana Roger Bimwala moto alobi yango voilà na tanga nga na tanga aloba na ngai te bango nyonso babeti maboko na mesa te makambo ya assemblée provinciale ebimaka libanda te mabe na malamu na mati likolo nayebisi bango ngai nakosenga moto bolimbisi te nasengi be bolimbisi na nkumu so maloba ngai yaki mabe nasengi bango bolimbisi kasi soko batondi bolimbisi na ngai te mpo namoni bakotinda bango bafunda ngai bakenda kofunda na kosamba ntango nasisi koloba nakiti na esika na ngai nazwi biloko na ngai boye nabimi nakei yango babaka te ngai nayaka mpo nabima nakenda nasi na yanoli bino nakovanda mosani na yanoli bino bokosala ngai eloko bokoyoka yango ata kilo te bokoloba te nyonso eya na kati ya assemblée provinciale na mabe na malamu tosukisa yango na kati na likambo nini nayoki nakei boloko ya papa moliere akoba
ayaka koloba nanga na yo kakate na moto makasi aya koloba makambo ya ko ebisanga ti panya lo bakango te o batinda ki na godin po ya ko ebisanga pwani wana lo bato e bongo ayaka na kombo ya nene oh na tengai na nga na posa ko swa na ete na ebi ete ko swa na makasi na koloba na ye aya koloba makambo godin po ya tinda ki ya lo bananga o nga na boya ki koyoka likambo ali na assemblée wana assemblée provinciale kisasa balingi te makambo assemblée yaka na etando ekeba na kisasa bayiba yango wana o nyonso bakoloba wana lokuta balingi te po makambo mabe yali kuna na kati po bakola na makambo misolo te batiki Gentini a konzamboka ndenge yalingi yango na balingi makambo ebimaka te po natalisa yo ndakisa po mona te makambo mabe yali kuna na kati na banda moko ya sabe province kisasa yango ba basolo ba hostilité vraiment yango mareko uti boloko ba mikando na soki yango banda boloko tala na zako la yango kolamuka nango kuna bon tana la kisa onda kisa ndenge mo bimé asula kama mango wapi tala na la kisa onda kisa o babi yango rapport de gestion ya bio siko to komi na makambo ya mbongo bafutaka voilà bato bafutaka babi rapport sur la gestion administrative état de lieu bolimbisa na tanga ngala zo monango ya li français yango yo bakomi yango gestion ya bureau bato bureau afutaka o assemblée provinciale afutaka yoka le budget des dotations de l'assemblée provinciale de Kinshasa rémunère chaque mois 365 personnes réparties comme suit 1 48 députés pour un montant mensuel de 489 499 540 000 francs congolais. Yali Bosso. Yami Balé 2. 132 membres de cabinet pour un montant de 109 811 274 francs congolais. Yami Sato Nagosukawana 90 ou 90 agents de notre administration pour un montant de 56 394 947 000 francs congolais. Mais 5 mois. Bafutaka yoka, bafutaka bato ya cabinet. Oya batinda na kolobate eloko mabe ezate. Bafutaka 132 membres de cabinet na personnel d'appoint. 132. Bato basela bulamata de bafuta mbongo bali 90. Donc ba membre ya cabinet na personnel d'appoint baleki bato oya bulamata basaka ensemble provincial na ebele. Kasi tala eloko mibeko na biso elobi. Mibeko na biso elobi boye bato oyo basengeli te bafuta bango na mosala o bana membre ya ba cabinet badon o ba bengi personnel politique basangisa bango na personnel d'appoint président ana bato zomi personnel politique bato zomi na mitano personnel d'appoint vice-président 7 et 11 rapporteur 6 et 9 rapporteur adjoint 5 et 9 questeur 6 et 9 soko sangisi bango nyonso esali bato tuku mwambe na sambo 87 membres oyo mobeko lobi bafuta bango oyo bakoki kotia bango na mosala lokola personnel politique ya ba cabinet pe personnel d'appoint yoka a bakomi na combien a bakomi na motu ya boni 132 balekisi 45 elingo bate na assemblée provinciale ya Kisasa babuki mobeko bakofuta bato tukumi na mitano oyo esengeli basala mosala te dépassement de 45 unités sur les effectifs personnel politique et personnel d'appoint. Voilà na pesi ondakisa moko voilà po bazolo rapidement avant tokotana nazo kenda na yo zelandeko voilà kasi aliawa nazo kenda na yo ndeko oyo babengi yango rapport ya commission Ecofin rapport oyo babombi yango na assemblée balingi ebimate. Comment ça? Oyo kinga ina ye na ngwao rapport tango tokendaka po na vote ya budget babandaka liboso na vote ya reddition de compte. Voilà. Ce qui reddition de compte eleki te bosimba budget te. Reddition de compte ebite bo. Alors pour la nuit le 5 mois ba signaler biso. Zela na ko ya na yo. Ce qui reddition de compte ekoki te bosimba o etikalité. Reddition de compte ali bokundoli. Ya mbongo oyo euti koleka poto okenda na vote ya budget lokola ya mobutu kumi ba koto tukumi ba na mibale oyo voilà 2020 bokotanga dans nos reddition de compte ya 2019 botala ndenge nini Gentini ngobi asela kimbongo to komi na reddition de compte de konangai somo na reddition de compte
Reddition de comptes, il y a Ecofin, il y a Assemblée provinciale, il y a Kisasa. Balobite, Mikanda wa Sengelari te Jantiningo Bilaya Nango. Pour battre la reddition de comptes, aye Nango te. Aye na Mikanda wa anate, et comment miya wa yalinga mona komi angote, aye Nango te. Et bon, go balegi c'est reddition de comptes, wana boni. Na souka ya reddition de comptes, Ecofin ebi, bolo ki sa reddition de comptes, wana te, ezana bambeba et belé. Quand on a reddition de comptes ou on a reddition de comptes, reddition de comptes, n'ayant pas reçu les documents ou les relevés retraçant la situation des emprunts bancaires et autres contractés par la ville à Tindate. Makaboueteli Nyongo, Oyo Ngumba, ça c'est une banque à Tindate. C'est une reddition de comptes boni. Et tout ce qui est reddition de comptes qui est Moussika. Reddition de comptes et Kotalisa. Likambo moko esa manengumba kisasa ya somo na mobeko na biso ngumba kisasa kaka moto moko moto azali na ndingisa ya kozwa mpako ezali DGK babuka mobeko wana banda eleko ya kimbuta batia compagnie moko komo nango hologramme e komo kozwa misolo ya bula matali ezokende wapi yo tunanga ingana tuna hologramme ekuma ekamba mina ndeko kombo Emile Bola sikoyo yoka makambo engomba ya nini réduction de Ecofin à Koloba, na makambo wana. Ecofin a l'obité, compagnie wana basa babite eza compagnie ya Kisasa, eza société mixte. Compagnie wana, bato abula matali baza na katite. Il n'y a pas de représentant de l'État na kati ya compagnie wana. Compagnie wana mbongo etwaka. Engumba ya Kisasa mona kata lo meya te batinde la kata mukanda mokote poye bate mbongo ekotaki motuya mbongo za yeto mbongo za Kisasa na lobi na yote azali na ndingisa ya kozwa mpako tempo pako kamba mabe na DGK babuki moboko batie tango batie ta sala mbongo ekota na kesi ya leta milioni na milioni ya dollars emona na kate na hologramme awa bauti ko pesa mpako ya vignette pako ya vignette Kisasa mobimba bo milioni be misato 3 millions de dollars seulement Kisasa mobimba pe mpako wana ya vignette DGK moto asali yango te ba yesu na compagnie mosusu comme nango autogiste yango moto sali mpako ya vignette mpako wana DGK tiali ko mona yango te hologramme wana société wana ba bomba yango na binza na lopango ba komata le côté na libanda mobeko lobi esika compagnie ele sengele ko ba komata le côté na binza yo yebite compagnie mo ezaka comme nango hologramme nazoka makuta makambo wana yali na kati awa ya rapport assemblée provinciale ngo bimisango te po ba mosu ba koti ndoki bango na gouvernement provincial na Gentini ngobi balingo bimisango te o mokeba imakelele mokeba kofinga o eza makambo ya misolo ya ngumba ya Kisasa yango ngana ko ya nangwao mbongo ya Kisasa eko mona na te sika tala natangela yo mwa ndambo omona pat bana Kisasa ba konyokola kabino mbongo ya bana Kisasa na ngai nzambe na ngai mawa tala sikana tangela yo makambo o batangi oyo ezali oyo etali nini oyo ba division urbaine oyo ezwaka bampako toutes les divisions urbaines na mobuko to mibale na zone na libwa ba koti simbongo tete ba ministère division urbaine du plan, comme d'habitude, la division urbaine est passée à côté des assignations. Division urbaine de PTT, cette division est dans la même lancée de ses contre-performances. Division urbaine du budget, pas de réalisation des recettes. Division urbaine du secteur de l'urbanisme, pas de traçabilité dans la reddition de comptes sous examen. Division urbaine du secteur de l'habitat, pas de traçabilité dans la reddition. Maman Nanga Imbongo Kisasa. Oh, ezali rapport Ecofin. Bana Kisasa. Yote mtoko. Ngaite. Maintenant na pesi yo. Bana na boloko tu batu bayela nga yango. Na yo kwinde komoko chibala bala leki chibala bala. Oui. Pesa mutu e ya na makambo. Premier vice-président. Na yo ki leki rapport à Ecofin. Biso to lukie mingi me alinko zo biso te voilà. Makambo yo bazoloba. Voilà. O bazoloba mbongo ya Kisasa o balobi hologramme. Yako pesa bana Kisasa yano. Mosa na biso to ba sinzili ya mbongo. Mais il y a quand même premier vice-président et surtout Kautina IDPS Troli qui a été Kolanda wana te pona la Kisayo makambo ko sama be. Voilà. Zana sisa wana. Tozokota na actualité. Na sisa makambo na lombango oko baba ndeko IDPS. Ndeko moko IDPS akuna ko bunda maka José Badiba. Oyebi makambo basala ki? Na yebite?
tango moto akufi na l'hôpital Ovijana ndeko oze badi banga temi abi na kondi malikambo te ba bengisi plénière ba be senga ete batia doli makambo pembeni doli wana ndenge bakanga ye ngana bakali kambo sila te po doli Vijana kendaka mikendela kate ngobila moto atinda ye esengeli ngobila mo aya na makambo wana alio ba bengi politiquement et moralement responsable wana liboke na kani ba yete ba poisa doli makambo bango ba bite moto akufi ba yoki yango so monter ba bi doli makambo atika na mosala yoka bato mobimba moto akufi ba yoki yango so monter tango ose badi banga bimi ba pandisango ba ye kotuna ye metuna abi assemblée provinciale ya kisaso eloko malonga ko bima ate oyebi basala yeni na plénière landaka ba matisi ligo ba bi senga bolimbisi. On exige à un député provincial de Kinshasa de demander pardon pour ses opinions. Pour na maloba na yen makanisi ba sengi san de kobolimbisi bato bande kwa IDPS batinda mina assemblée provinciale Kinshasa bali zomi na mibale 12 mokonzi na bango Peter Kazadi bavandi nye batiki basengisa oze badi banga po oza bundeli bana Kinshasa po alobite assemblée otala moto yo balobite ba ko funda ye po akangi babomi moto kasi to longole mosa bango batika ye awe loko malonge mate basengisa ye bolimbisi yango tongo go bananga oko nikate bandeko ya IDPS na pesi yo benda kisawana po etalisa ba combattant soki bandeko na bango o baba tinda mina ngomba Kisasa baya ko sa mosa Kisasa to bayele loko musu. Voilà mbala mingi to lukaka Peter Kazadi mais akima kabiso tango so royamba kokosa biso aroya te to relike été mbala na sima to zo pour que to déceler problème où na kati assemblée provinciale ezali ya solo misolo za ko kende kaka na mopepe boye banité koti mais bimi na nazui na nazo sela ngo voilà ba dossier oyo PGR esengeli ya telema apotomoni musala de Jésus salama makasi na niveau ya kokanga bato nyonso bale misolo ya l'état toza pena mwana mboka Medaka Kolongo boni nazeli malamu pap président na sepeli makasi ngape na sepeli na sepeli pe ko pesa honorable Mukeba Mbote uta boloko na banza ke ya li première fois to kota na plateau et puis que voilà ndaki tumba mingi na sepeli ndenge ya makasi tozala kia to bundaki makasi kola voilà mais en fait na kolanda ye akoloba makambo ko salanga pasi na motema neti makambo ko leka Kisasa voilà parenthèse kaga te mena na landi azo kana ko lekisango bongo te ozomona na kanisi elili babe to nini tant que omoni gouverneur donc komona ke tolongwe na tata Kimbuta toyoko koma na Gentini toyoko koma na Gobike ngana likia ye aliawa na itando na plateau ko bisangai ngana ebandeli na njima ko dempoite ngai ba fuitanga ba ya liboso bato le bakabundisa kame ya liki muntu ya liboso ko teka ngago dempoite non je le trouve azala kina dona bisite kolanda wana te to swani na ye na na ebandeli ye li croyait otokotonga na Kinshasa na moni mto te maike ngai ba information nazana yango dans le passé oyebi malamu te lelo avenir ndebo bloquer pesi ngai raison ndeko skoko yeba ke na moya lelo Kinshasa ekufi l'assemblée provinciale oyali émanation nebso ko lobali yaza eli ya lingwala nebite soki yeba kamakambo wana baya babotoli azana lingwala namonaki mokolo mususu memaki soki bakomaki na Gentini soki gote soko mina rond point Willery babotoli ndako ya l'état je te dis les champions na rond point wana lupango ali Gentini à Kotal ozomona batieni ne batienda ko bundumba wana bayoko bakuzu batieni ni wana je vous dis bien lupango ya l'état bilenge bazali na place moko ya tako cha bibliothèque ya kotanga te tout ça yesa motinda melingwana je ne sais pas dans l'assemblée o wana soki manda o ya tinde ko so fongele misto nini ko salema ya mibale na sebeli na ko yawa na mutuka yeka na ye na mutuka na kiba leo babengi Justin Bitakwe wa ye ko justifier misolo oyo azwaki na milobeli donc bakomi ko kotana bato ya kala bongo tango mai ka kotanga makambo ya vignette ya Kinshasa na ndenge kosila ngobila komona ngotepo Kimbuta mizuela mbongo
bimane na boko yoka betelanga ko sala komi ba pese mon katena akei nango yo za na ba preuve de côté que biloko ani ne ko sala nango ka ko na ko biso za journaliste kendo donc qui muta a pris l'argent des vignettes ya bana Kinshasa ti lelo auto kolobana yo rien. Donc la ville ndenge na ko biso lelo ya lipas yazala na boloko obi ke basali ni commission d'enquête parlementaire mbonzi wa mbosa azala na tête na yango ekende na marché liberté Kinshasa bakandu bazana nzele nani bakomi atate babengi na chombo bokata bakati ça c'est l'ensemble DGRK ils appellent bien monza na MLC tika bon na isabana ki Thierry tika ko katangai ya zali awa na kaniseka kozonga l'ensemble ba dossier muso ba kisana wana ki na yango basi bakati bazuzi bureau wana ko na moni mukolonga na mona ki ya ba pe ki sero ba vérité kuna kana yebisa yo omoni kaka mokolo cour constitutionnelle et lobaki ke l'ensemble provinciale Goda avec ses 40 diplômes a yebi comme maîtrise règlement intérieur. S'il était un scientifique il allait démissionner. Tu ne peux pas diriger une institution aussi longtemps que tu ne maîtrises pas le règlement, que la fondation même, il y a institution. Voilà. Ce qui est président, il y a Kosala Yango, il y a l'Ibasi. Donc ba dossier ali mingi yo sakina boloko na nango bebo na kwe biso yo awa bele ponga na kokota kuna te yo ali obimi mokoloko zonga kuna to mona donc to zonga tango ko zonga na assemblée wana tala na nango ebele o ba tribunal ba sali kuna o meka kami mokubunde tuma pamba te kishase limwe yo ko bisanga makambo tsa bantu na biso ya IDPS na bantu mususu makambo ekoleka na miso na bango voilà ni ekoleka na miso na bango voilà yango to na lobi yango tozo luka Peter Kaza di bien ka kimaka biso aro kendare pa bande ko musu mais ça problème te honorable Olandi message ya mokonzi na bino ya la muka par rapport à la situation de l'heure Nino Koko Baksa, Martin Fayulu s'est adressé quand même à la nation hier. Et Ali Malamo, le col a fait appel ça qui Nzela pour Nakota Lisa Ndenge Mboka Kokenda. Voilà. Totika Libe Nzela Oyabiso, Mboka Zaya Kokufa. Oyebite Liboso ya Kokota Makambo ya Boyenge Bene ya Misolo ya Mboka. Alobaki na Makambo etali Bokono Oyo. Pour na Ndenge OMS alobaki. Na oyo etikali totikali be nzaya na biso ya lamuka etumba na biso boyebi yango e ali te na mikolo koya na lombango soko bato bana bokonzi ya nkuku oyo bakoki kosala te batia libonga to vanda mesa poto sa to bengi mbongwana ba reforme poto kenda liboso nzela na biso etikali be yango wana na lombango na ngaya bakisa liboso to pesa ndeko meda maloba mwa moke tango na bimi na lobite na kokenda kofunda assemblée provinciale ya Kisasa mikanda o nyonso ya liawa ekokenda pa bazuzi oyo mbongo bakozwa société compagnie hologramme o compagnie ya lokuta na ko belela bazuzi ba yoka ezali ya ndego ya DGRK Rita Bola mwana mama kuna ye Emile Bola na hologramme ndeko ne ya mwasi Rita Bola yende na DGRK yango na lobi assemblée pour mon ndenga assemblée provinciale ekokenda mabe na kokenda kofunda na likambo oyo etalite règlement intérieur ya assemblée provinciale ekobuka mibeko etamboli na nzela mibeko te na kofunda yango awa balobi ezali moyen d'action ba moyen d'action oyo assemblée provinciale asala kamisala kolongola kosalela mibeko tia pembeni tokotika na ba résolution ba recommandation yango tosaka na mosala na kati nango eza pe na moyen d'action mo abengango avis awa na lokota di français babi l'avis est l'acte par lequel l'assemblée provinciale se prononce à la création de nouvelles communes so bangi basa ba commune ya sika ba kotuna biso motuna biso tokoyano na avis soko tokondima to tokoboya kasi lokwa l'assemblée wana balingi kosala mosala ndenge bayimboka bakozela te bakamata avis basi batiango awa bango baye kozwa avis batiango esusu esika ya mibale na molongo ya kama na tukumi bale. Oui, article 120. Article 120, babi tout autre manquement non prévu par le présent règlement intérieur. Likambo ezali somo, tout autre manquement yango nde bakangela inga babetelenga na ngofimi. O balongolanga mosala yango. Balobi mabe nyonso esalami o ekomami awate. Ato koso eso babite ya mabe komi mabe. Yoka règlement intérieur.
liberticide ces dispositions. Kasi yango maman likambote, maman likambona koba. Tout autre manquement prévu non prévu par le présent règlement intérieur et dont un député se serait rendu coupable sur le lieu de réunion de l'Assemblée provinciale est apprécié et sanctionné par le bureau après avis de l'Assemblée provinciale. Avis koyamba mi balete na Assemblée na kati ya règlement intérieur. Poto si to tie yango pa eto ko sa yango to ko koya nango susu ate. Likambo na ka to ko funda ngo na cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle ko quoi ça règlement intérieur na ko bo quoi ya règlement intérieur bo quoi ya godé na bato ya bureau. To bandela maponomi ya bureau. Po batiaki bango na libonga na règlement intérieur ezali na mbeba. Voilà. Na nzela ya mobeko likundi. Voilà, tozo koba so koba même mutuna Martin Fayulu a s'adressé à Kilobi la nation, na ransi au landaki na ba réseaux nyonso sociaux évidemment na ba canon nyonso. Bon, écoutez, moi je pense que Martin Fayulu a pour ça la opposition naie pour moi bien qu'il y a un confinement na libanda. Donc nazalaka clair na point wana mapona melekaki elekaki ndenge longo banite batu nyonso ba décrier yango mais responsabilité ya classe politique na biso ya batu nyonso ezalaki engagé to salaki mapona mimbala liboso to relaki elekaki mabe ya mibale mabe awa tokomi olika mabe na komituna mutuna soki mapona ya 2023 ekozala wapi oyebi batu mingi ba monanga mutu alamoka tango na zwaka position ya ko soutenir ba réforme institutionnelle. Moi, ce qui me lie aujourd'hui, Nalikanisi, Onyon Sonata Koloba, c'est comme un opposant. Hein? Il faut garder opinion naïe, tout ça. Mais le plus important, qu'est-ce que nous faisons pour être 2023, après ma ponomie, tozonge la lissusute, ba vérité désir. Après ma ponami, toya pende to fandina, mukeba ibo, to banda kota, to keli misala boni, bana ba kotanga boni. Totika la kate toujours na babiloko moko wana ya ba election po ngana komona lamuka na moya lelo mutu na nzela oyaye tala ta ba tweet na bango oyo ba présenter mes condoléances na mona monseigneur oyo tanto président oyo tanto boye tu sais que kaka wana moi bokabwani ezali mais maintenant on ne parle pas le même langage au moment que eri ya kopoza ka mituna ya malonga yango est-ce que etumba ya seni tokozango boni omoni même bando ba contrôler pe Félix lokole ba ko kuiba musolo l'état jamais ba kolingaka ba mona un rapprochement de force tala mikolo yo ntambwe mwamba asoleveki makambu ya kolobake nataka mo flash muke par rapport ya nataka mo flash muke balobeka o soki tozali ko kende soki balenge batia congrès batu babima bagenda ko siéger parlement tu penses que bando ya kashi bango moko bazana force na moya lelo ya kondo ko choloko wa te. Or si c'est pour combattre la République il y a des liens aux liés entre bango mibale. Donc Martin peut faire l'opposition mais on a ko senga parce que bakaboni na nzela likamu mususu na ko ebisa mokebai alaki na moloko magamingi te moso abandi ko landa TV kuna te zelaki moi mobulu même awa tant yo zelaki na boloko oyebi ke même etumba Kinshasa okolela awa boza pena ba député le bino ya lamuka baza kuna soki bakomi babundela bana Kinshasa bango bagena ngambo Argentine mbala mususu na kolokole mwa muke tala nazalaka na ndeko moko oyebi ya MLC oyambe biso na natuna ye mutuna okucha papa yebi saba na Kinshasa ke muntu okokamba misolo ministre boko benga bidi ya Kinshasa ali aparté bin atomboka mukolo mususu yo muntu yambe biso na atomboka abimisa misisa wana tuna te wa kende na ndenge na yi na ndenge na ndenge to c'est-à-dire que non si une opposition net ba ko sala lelo e koki ko pesa ba proposition te pointe alternative ya lobby ya la malamu ya lipas ndeko tozana yo awa kabila sasa ngana mbala boni bakena Lubumbashi bakye ko sala makambo bakye ko roba makambo yao baibi biso gratuité na biso te bazongi bakoyi koteka bunda mataki na mpundo ezawa nini kisantu na kisantu na mbola loti bakenda kekoni basilisi bakye ba réunion mususu wana na soki budgétaire bazar stratégie batukenda kingakati mais regarde nous batu bako proposer alternative
chaque jour balietena na bango tantôt solandi notre on a landaki Francis Kalongo okomi le oyo azadi mutu ya IDPS mi bato IDPS ngi ba defendaka basata na moi retenu so ko akena ngambo na mususu okomona mutu Lamuka en tout cas moi je pense que Martin Fayulu ayebake na moni alembe si côté wana ala musali kambu ya réforme Félix il est grand temps nous avons besoin de réformes et l'opposition n'a pas besoin de pouvoir, nous avons décrié Félix a collé le point parce qu'il y a la majorité et tu dis que mais autour toi et vous t'avez na kingakati bongo soki lobi lisusu 2023 ans musikate to comme pembe ba discours na nyonso no mona e kozala beau passe Martin ça de l'opposition na ye beauté à démocratie c'est la contradiction ngai bato musuko na soba contredire bango basilik ba misi ça non la so pour démocratie je vois contradiction nde beauté nango yango wana donc mais le plus important tozo sala nini lobby pour te Congo oyo etongama kolo appelle ça biso mboke tonda kitana boanya congolais ko vena moins $1 par jour soit les congolais li mutu ya passe oko mituna jama oyo bana ba profita kanango cobalt mai zamba donc to réfléchir pour te mapone ko ya lobby sima ya ko sala yango et permettre que mboka na biso et décoller sinon par les discours politiciens aussi tolembi yango mboka pe e ko kendele bosote. Voilà, honorable na discours na ye Martin Fayulu a lobby likambo ya responsabilité. Il y a problème où il y a kozwaka mosolo na kesi ya l'état atali mingi dossier il y a des cas oyo azana boloko oyo azako bundati lobby baboy même ko pesa ye liberté provisoire. Est-ce que pensez-vous que responsabilité ezako revenir na chef de l'état na ngai na lombango ko balikambo moko mibali ya liboso et ambela na ko bwakela la muka biso to sa opposition be na kota isamando ki na gouvernement central na Félix et sengé to ye baté sengé to sa opposition pe na ba gouvernement provincial et pas union sotoyali to tikela ki mbuta mibutu zomi na mibala ki mbuta sali nyonso alingi et ali malamu te la muka to e baloko na kisasa et sengé l'opposition na niveau provincial les amakasi et ali mbongo ya mboka ndenge to côté mais mbongo ya gouvernement central to ye ba pe ali 26 provinces na ko bwaka mbela na la muka makambo medala obi po la muka nga na likambo moko na ko tuna bato po bato mosusu bali lelo alobi boye ba mosusu babite Félix azali ya biso to meka kote ya maboko na tuna bandeko ba ko zala ba kei boye ba zongi boye ba kei pembeni ya fe na tuni bango motuna moko soko ba yene tandoke na yo tuna bango ba Congomani so moni bango botuna bandeko wana sika na 2023 nous allons nous porter le bilan de Félix bango ba ko kumbaka bilan ya Félix en 2023 tuna ni bango awa ba ko kenda tant to koma suka 2022 o ba biso to bangi na Félix te to sai na été to tika ko saka ba imboka bongo soko ko lobana na Félix le ba moko lelo na 2023 kumbani bilan ya Félix yaka ko sana ngo campagne tuna bandeko wana soki na mobu koto mibale na tribu na misato bango bakosa campagne na bila Félix tango Félix akozwa te e bongo bango baya kosa campagne na bila Félix esenge na politique toza na alima kokenda boy kotsonga boya mala moto yango moto ko boma Kongo otuni ngai motuna na makambo mata alobi etai misali Martin Fayulu abi etali misolo na mboka asi alobaki yango bandakala banda to bandaka na likambo ya milioni 10,5 $15 millions a telemelaka yango bato balinga koyoka te biso baso président Meda Kankolo ngai awa bo tolobeli makambo ya mbongo mbala boni yango tango bato bako bate Félix akomi ko bundisa kanyaka na bilokuta banda to banda ko makambo ayo kaka biso te e ali likaba ko kamwa lelo FCC na Kabila auto bundisa bango bato bakomo bunda pote kanyaka esili ile pesa kangi maboko Lakisa na pesa yo elembo moko kamera na boloko te moto so bakangi epona makambo minene boy pe ya mbongo belebe eloko liboso balongola ka epete na ebatie na boloko te lelo kamera alati pete ya dika bete Félix a ko kolongola si a ko batela bato a ko boye moto atinde ko yete a ko batela ye wana tike na boloko na pete
ya lika monene senge balongola epete na ye ya dika bebongo asamba akobatela etide lo banda akoti kunesele ki o tokenda poso mibale te poso mibale te lelo poso mibale te poso mibale te na pete na ye kaka moko na poso moko parce que oui akota ki pe moko jeudi moko la misato yaki moko la misato poso moko tel lelo Félix akolongola epete na ete yango toyi kolakisa te Félix akobatela le couteau bakobate Félix moto akoluka kundola mabato mabeo esami akanyaka iye eloko kwese na libulu alingaki kaka koloba te namona pole yango alobaka na posa komona pole na makambo etali mikolo kama 100 jours po bato bamonaki baso de mutu etelemi ekotambola te ekomi kosala esoni na bato na ye moko ya IDPS batelemeli yango wana po milongo wana likambo obi namona pole tanga ba mona pole bato FCC bakoti na kati bango bato akomukanga bato ntoma na bango oya makambo ya sembo ministre de la justice ye moto akokena makambo eyali na palais de la nation te palais de la nation te lelo batikeli kamere pete na ye asengi liberté provisoire bayi bapimeli oui tilobi baboya sikoyo akokenda te sengeli akokisa mikolo 15 sima mikolo 15 babakisa su 15 ezaka bongo te tango likambo ekene pa bazuze wana mikolo komokenda bebo koyeba o babenga yango chambre du conseil sima wana bakwa Félix akozani mpota alongola epete awa pe kamera asengi procès na ezala public eloko bana ya Congo balingi yango wana kosamba wana esalama liboso ya etando eke tolanda yango potanga akobate makambo akoloba akobangisa bato bayebi makambo na ye biso akobangisa biso te akobangisa bakongomani te akolingo bangisa bandeko bayebi te baza na nkuku na ye mpo bayebisa bazuze batika oyoki ngai kamera akobangisa nde bato oyo ayebi te bazwaki na ye makambo wana oyo basalaki na ye akoyebisa bango yango nalingi ezala pole mpo abangisa bango bazonga nsima biso tosengi bazuze bakende yango te na suka ebongo toyeba awa akosenga te batya yango pole oyo soko mwana akasi na ye oyo babengisaki lobi akimi bwani te ye vraiment faut bakanga te ye kamera akotia monoko abi te ngana akosenge ebongo mwana akasi na ye mwana akasi wana asaka na Facebook tala mbongo asaka na Sonas na budget azali pe na chargé d'étude na budget okoyoka ba voyage nyosa mokonzi la radio bokonzi ya IDPS okoyoka moto asaka na Sonas asaka pe chargé d'étude na bokonzi ya Félix bokonzi ya état de droit ya le peuple d'abord kamera zui mwana ankazi na ye na Sonas ali kuna azali soko chef d'agence adjoint agence ya Gombe azali sous chargé d'étude soko kamera yaki ne loka kobomba te singa yaka bisa mwana ankazi na ya tokolika te ye moto yebisi ekima lokwa nga na aliawa ekoya kosala libota pasi mingi yokima mpo na okaki te na poso bakangaki leki na ye nayebi te soko ya solo bayi bakangi soko Justin Kamel lobi libota mbeko ya kosila yokima soka ayaki na likambo akobomba te mwana ankazi na ye akimi Daniel Masalo akimi pwani akimi mpo na nini liboso te bakanga ngai si naza kotanga komba Daniel Masalo a terrorisé nayebisaki bato angabi Daniel Masalo moto akenda kosoma bandako oyo alingwa ye moto asomba natangaka yango te babinga azala bilobaloba sikoyo soka azala moto ya bilobaloba Daniel Masalo akimeli nini soki kamera ana likambo akobomba te mwana nkazini akimeli abengisa mwana nkazini ayali ayokelaka ete ayebisa ye yaka eloko akobomba na ya te bakimisi ye yango oyo kutu bacheli biso tala misolo tala moto na mwana oh la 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 nga na solo kaka $1000 probable mbongo l'état tala misolo bule matali $1,500,000 tala mwana Daniel Masaro akotambola ngo na coffre ya mutuka sikoyo yakoloba te ana likambo akobomba te bongo mwana nkazi na ye akimi nini lolendo oyo wapi mbongo bele tala akimi mpo na nini est-ce que Sonas akofuta mutu mbongo aboyo ndeko ntango okoba likambo oyo naya nango ntango kamera akobeta tolo wana nazwaka alokwa likambo moko likambo oyo ya libanais Jamal likambo oyo bakoyeba te likambo ya Jamal eyali kamere moto aye nango te eyalaki wana na Bitakwila maison te nga alobi te tayali ye moto abandaki masolo wana na Jamal ya maison préfabriquée ntango bango baye Félix akomi wana babotoli yango
yango to ko bate Félix ayebi makambo po eleki na maboko ya gouvernement ya Bitakwila babotoli yango bakamati bakoti gouvernement ya Bruno Chiba bakamati bakotisi yango na 100 jours kamera botoli yango ati yango na 100 jours abengi libanais balobi na libanais toko futa yo 57 millions kasi soko ekoti be na banque obimisango batindaki bongo wana liboso na Ecobank batindaki na wala banque te bakomi na banque centrale banque ya Bulamatari te batinda ngo na Ecobank libanais akaya tuni Ecobank soko mbongo ekoti boko bimisa yango Ecobank abina ko bimisa te ya maboko boyo nyonso ebele mobeko epikisi ko bimisa mbongo ebele bongo te na maboko kotinda na compte mosusu ba aye kolongwa kuna ke na bank na bank tango ya kei kuna komi kuna moto oyo bakangi lelo akokumba ngambo batikaki ye moto ya banoko Thierry Temans ye na ese ya mboka akei kotala misala ya bank bato baza na sena ye bango bato basololi na libanais baye kokamata mbongo na banki ya Bulamatari komema na bank bamemi na bank babimisi yango mbala boni misato na libanais Thierry Temans anganya azalaki te aye kokuta ayebisi bato na ye soko nazalaka mbelikambo eleki te mpo na nini mpo libanais wana asa azwaka makambo na bank libanais wana abaka te aza na solde de 149 000 $, banque abi 49 000 $, baswani bafundana Thierry Temans atia libanais wana na liste noire abi makambo elinga koleka te esi eleki babimisi mbongo sika wa mbongo wana ebimi bamisato bakaboli libanais wana kuna na makala si atangi bato bazwaki mbongo atangi ebimba bato na banko bayebi moto akobenga bango po bato na banko oyo Thierry Temans atikaki mbongo abangaki kobimisa te moto moko abandi kobenga bango banda palais de la nation tongo poko kotia bango molunge yako bato wana balemba babimisa mbongo babangi tango bakokenda kosamba bato wana bakoya koloba te tango bakotala babi babengi oyo relevé d'appel omoni ndenge tobenganaka na chombo etikalaka bakotala mbala boni ye directeur de cabinet abengaki bato wana akotia monoko pamba bakobimisa relevé d'appel bakotuna oyo akobenga bango likambo mbala ebele boye bakotuna ye obengi bango be mikolo mbongo esengelaki te ebima akoloba pamba akokweya na likambo wana bato wana bamisato oyo basalaki mosala na se ya Thierry Temans bakotuna bango kaka wana ye sika likambo ya 15 millions de $, beye mosusu yango wana ebimi 66 millions mo eluka makambo meda kankolongo ye wana na bangaka bakoya kokanga ye lokola ngai ayelaki bino likambo ya 66 millions ya kotonga nzela na Goma na Bukavu bakangi moto moko nayebi kombo na ye Sokok ngai nayebi te mode asaka mosala ya bilanga ya kawa na chai alonaka ponga na bani nayebi te takasaka nzela nga na kamwe babali bisanga soko naza na sango malamu te bakoya pe koloba na kamwe na oki akomela makambo nzela na tikaka ye na makambo akawa na chai voilà nde azali kosala makambo ya 66 millions eluka makambo président Medan kaka kolongo ye nango tolandi lisusu awa makambo mosu ebimi ya milioni 10 oyo esengeli koya bakisi baye na bakisi ekoma ya kala balobi kompani wana soko okundoli boye nsima kuna mama awa susu ebimi awa mbongo ekofutama na palais de la nation ezalaki mbongo mpona kosokolaka palais de la nation ye moko akomi 500 000 $, bafutaka na sanza esika bakomi kompani wana evandi bakoluka ngo na lingwa yali be ndako ya Panyamuto yali ndako ya moto boye kaka boye pamba kenkayele ndeko voilà nyonso ebele wana yo kobika na yango voilà eloko tokosenga oyo ya asengi mponga nalobi teke kamera ya mokangano na bi ali na o babenga yali français présomption d'innocence yango lokwa ya asengi biso pe tosengi likambo wana basambisa yango na pole etando eke voilà président Meda rapidement dossier oyo il y a implication il y a chef de l'état ndenge Martin Fayulu la lobby DIRCAB ti lelo aza occupé kaka poste na ye DIRCAB aza na bapete na ye aza na boloko finalement après des demandes il y a liberté provisoire asengi procès à la publique. Non, moi j'ai une autre lecture d'ailleurs, c'est pour Nangai lelo na banza ke etumba oyo ezala mukeba ezala Fayulu biso to bundi
et bandi ko porter ba fruit na yango. Lelo quand je venais ce matin, otiko tanga yawa, et bi vie bitakwira lobi azalaki na bar. Asambi si ba yebisie kendo kangisa ya kozonga lisusu. C'est ce qui manquait na mboka na biso. Mboka na biso ba politicien bazwa mboka en otage. Na pe ce exemple. So les a kolokate. Na tona ka mutun e cause la bango ba loka mboka bien mboka loka bango. Comment budget cause la 4 milliards. Mais ba tu ba yiba ka 15 milliards. Budget mboka 4 milliards. Bon. Les individus volent 15 milliards. Donc presque 4 fois le budget du Congo. Na banzake oyo pa kokosaka biso na ba conférence ici la kate matata mponyo na koza la pe invitation et pe na 4e mairie pour micro so pe chez o na invitation la ka mwasi na bana biso bana kisasa ba ko bango na Rolanda Daniel. Rolanda Daniel. Rolanda Daniel. Donc, on a 4e mairie. Rolanda Daniel. Rolanda Daniel. Donc, blague exacte. C'est ce qui manquait. Na moya lelo, moi je salue cet engagement, cet allié. Na lingina mona bato banda ko banga mosolo ya leta. Babanda, muni misolo nyonso ozanango awa. Tende nango, moyo ko 4e mairie exacte. Moi qui n'ai 4 minutes pour ngana nana ko faire 4e mairie parce que 4e mairie ndeko bota makam na cour constitutionnel na muni bongi pour cour constitutionnel bazuzi wana na kopia bango félicitations resort bango vraiment nana confiance kaka ya cour constitutionnel na 4e mairie ce qui moi ezali bongi ça ba dossier yo même ngo na 4e mairie. Donc je félicite cet élan. Voilà. Kolanda kamérité akamonto ba chantage kolanda kote biloko wana te degrade ikote ici tous les appels qui faisaient au téléphone Félix Montotina banda ko sala ngote. Est-ce que tu peux t'imaginer ce exemple moko ya honorable lobi yango yana lupangu moko avenue Panyamutombo 257 wo société wana bimisa $500,000 e banda ko sokola palais du peuple ce qui ont teleka porte ya ndako wana yango moko vers moko yata linzanza verni ezate yango ndo ko pesa banda ko sokola bona kotia wo batonga station ya kotia bakaribira na mwine jitu na mbushima na Kasai $2 millions. Hein? Yeso jayebi ke baza na batu batindie atanga bango. Nous ne voulons pas makambu ya tokotanga. Suiwa meki tokotanga. Natangi nakotanga journal oba ko kanela bana kanda nanga kusakana te. Na yebi. Natangi journal moko katanga post. Natangi journal. Oyebi kende ko ya mwasi. Ba payer marché à $9 millions. Batuni etata oh nani oh ndeko mwasi nanga. Boyo opesembo atekele beba. Yo yoki lika ekangi famille mo. Tantôt banankasi, tantôt boye, tantôt boye. Non, ezaka bongo te. C'est notre pays. Alors, pour biloko esi là, bakanga makabongo. Ezonga kende musika. Même na kati ya IDPS ko bange koti. Yo mona wapi? Un parti où vous comprenez l'état de droit partout au monde. Moi, je vis en France avec Dominique Strauss-Kahn, Deska. Allié candidat à Bandou de Dieu Femi, Moutomonen a Yebani. Présentement président de la République. Makambo Yokomela qui est ya moi si. Bakomi pas, Bazusu Batie Maboko. Kakande Tato Azana Bolo. Mais tout le monde a un plateau spécial. Gauche, droite, parce que ça a un point de vue. On a commis, tu l'as sanctionné yo. Mais yo sur quoi yo ali vice-président de l'Assemblée nationale. Tambo mwamba lobby ici je ne parle pas. Ici je ne parle pas comme engageant dans l'institution, j'engage ma liberté. Ah, yo kak. Montre la liberté à quoi engager. Polémique il y a congrès wana. Alors, Ngaï na lobby, même peu invitation, il faut qu'il y ait des peu dans le commerce extérieur. Ndenge suis tata bitakwira, il faut qu'il y ait des peu.
nakoyebisa yo Pona nini? tika makambo eza bien beaucoup na mokolo ya lobi nakotalisa yo donc pgr anotaka notre biso tokoloba invitation elanda ancien premier ministre ya 4e mili bolobi nini kolanda Daniel nakotanga bato ifo bolandisa kuna nokutonanga tosalaki na yo awa nazoya nango awa ti okoloba te butu na moi tosalaki na bandeko mosusu awa bakotya mundu lelo toza na bango wana oyo toza na acharnement taka kofinga bali baza na acharnement lelo ozomona alors okotonanga makambo ya congrès d'abord eza constitution Félix atie na se nalobi yena tamona mabunda non tomona ya maki bango les problèmes ya congrès d'abord eza constitutionnel voilà elinga te constitution lobiki soki olingi au prolonger état direction de dozana yango boye il faut congrès soki osali 30 jours ozenga na congrès epesa yo ndingisa ya ko prolonger yango alors na lire ya lelo bokono tozana yango nekoka baka yo kobakisama na lire ya kosila te on peut encore kobakisa miko non problème il y a les deux bureaux ils allaient que président visa ki bango siko leko za partisan ndenge yango yokuti okomona lokola mutu lokola ntambwe mwamba na ko rappeler siko yebaka te asala droit na Burundi droit na ye atanga ngo yango yokuti tozotala ndenge mokonza mboka ayambi bango na dirkab voilà même dirkab na s'appelle na makambo te aza blanchi na ko la tanga tiri makambo ndo sala makambo ndo na bamiso dirkab ko dokele wana ana makambo nana mikanda na yawa makambo so toko sala nani na omele SSPT entreprise en faillite na tika na moto kete na ngoza na ngwa na talisa yo na bon yango kini bozo ba dossier wa zela ichini na moto kana ngana ngana kwa talisa yo ozomo ala pena makambo ozomo biso tozolinga ke moto ro za tremper na musolo ya bayimboka ala te batu babanga mais lokola ntambwe mwamba. Ce que moi j'ai regretté aux alliés présidents et à l'institution Sénat, il y a des canaux dans le cadre de la institution de Kosolola. Kolongwa nango kuna, koya kosala face à face na to Congo et communauté tribune, ça c'est de l'amateurisme. Ozomona et puis à interpréter bon, je comprends atanga na Burundi parce que comment okoki koloba likambo oyo parce qu'il fallait d'abord attends l'article 85 d'abord à Kosi au Koko ça niveau on a Félix Ayamba bango et lobi que ceux qui les kambo moko ye lingete le misa makambo mboka na mbalakata mokonzi ya mboka akoki kobenga bakonzi ya chambre mibale abengi premier ministre yango mo même cour constitutionnel tango ata lobi te akati lobi mokonzi ya mboka respecter eloko wana mais est-ce qu'il fallait passer par les méthodes ya mibale Jean-Marc P. Abimi, aux vice-président, il y a Assemblée nationale, premier vice-président, il y a Assemblée nationale. Il a comme un alors, un pays où, voilà, ba institution, qu'est-ce que le peuple a gagné dans le bango? Il y a un qui congrès de 7 millions. Bongo ben visible à soi. Bongo ben visible à soi. Un peu courage de la face à face de sa coin. Alors, invisible, ne prenez pas les peuples comme des abrutis. Qui est en beaucoup ya pour les la bino. Bon, même bango na farine. Il faut respecter ces peuples. Ba mériter peu respect na yango. Mais congrès et kozala pour mon amant bêté. Et ça le problème est ça boy. Et ça fait exposition de batata c'est la base ba micro. L'expérience, même en temps, mais c'est l'avantage. Tu vas les exposer. Voilà. Merci beaucoup, Président Médard. Même Motuna, honorable protocole mission. Polémique, controverse, il y a congrès, controverse, il y a Kolanda Makambo, il y a FCC. Voilà. Destitution ya Félix ezalité et kozalaka te so Kabila destituer Félix manango akosana yebisanga mobeko eko bate soko longoli ye esenge to sesa mapono est-ce que coup d'été ezaki tozo kende male ba kolongola ye bongo sima ba kosala boni dissolution oyo Félix na bato ide pesa ba ekozalaka te ba kolekisa biso ngonga na lobaki yango bandali bandela
bango mibale babando swa na mikolo nyonso FCC na cash ko bunda mozangi monene kozala Congo yango otoko bika nango yango otoko mona basaka musabula matete oyo aloba yango dissolution yalité destitution yalité Kabila moto aliboma te asa destitution so asa destitution simanzwani bako bangisana bango mibale ba lokwa bato alali yo tolali no na mbeto moko kasi toyoka na kate yo mbeli ngambeli yo kuna mbeli ngambeli yo la munga keba la so lali tenga pa na la te tiambe na septembre mais voilà la mbeto mo ozo kangai likambo wana yango wana oh nyonso ko ndapamba po to dissolution to destitution mais beko eko senga te so sali dissolution sima ya mikolo tuku motoba 60 jours osaisa mapono soko dissolution ofesa ke na ko bele la wana soko asali yango akosaisa mapono misima mikolo tuku motoba 60 jours eloko liboso yokanga fichier électoral seni et c'est le cas bakolo ya sika ba yebele fichier wana pesa kama be na o babengaka ba empreinte zanga soko lobi osetsa fichier électoral na Congo ezwaka biso sanza motoba sanza mwambe sanza zomi aosesa dissolution aosesa mapono mokoni lokuta bako l'exception ngonga mais 2023 peso pousa bako banda koswa na Kabila ana posa ya Félix ana posa na po adwaki ye pamba te adwaki ye po ya batela ye Félix ana posa ya Kabila pour Kabila akumbela ye majorité na assemblée nationale soki majorité ya Kabila te Félix azaba ministre ko tchate soko lelo asakani akaboni na majorité wana Kabila ko benga ba ministre nyonso ya Félix aotika be na bato na présidence de la République batone ba na posa musaba ko linga te baza ya ko lokwa mapasa mabende batikala ko yokana te basa makabo na nkuku mo kona bango akokala na kolekela ye mayele boni eloko ko bombango yango aso ko bako sona kolanda ni bango te bako sona boye matite mbali boso basona yango mbala ni boso yango mbala nyoso bako sona bena makambo zanga tina dissolution destitution dissolution et ko sa mate botko ko sa ba kongomani bako zabe bongo tango to ko ma penete to ko ma maponomi moto na moto nde akoya ko sa robana kisa babaka ayebela po Félix ayebite bo konjo ya zui na nzela ya Kabila te bato na ye na kati ya IDPS ba combattant balinga yango te akozala na pasi ya ko bana Kabila sima ya maponomi ekoya Kabila pe na mayele na ya zoluka na kosa aboni pona zongela bokonzi nanga mobimba soki na maboko na ngai moko te ata na moto na ngai na zongela bokonzi nanga mobimba eloko eko boma bango yali makanisi wa baba na moto Félix a kobanza boni sima na kosa pona ko mokonzi ya solo na tondi si bokonzi penza na ngai te na majorité na assemblée makanisi ba bombi na se ya moto na sima moto yango eko bombisa bango bakobandaka koswanaka dissolution réalité et destitution réalité awa tokokenda na congrès sengite pona kobakisa mikolo ya état d'urgence koswana ko saisusu o bazao kana likambaka na congrès basa kuma basala bakosala yango te iye ntango alobaka makambo ya dissolution na Londres ntango azongaka alobeli yango na poto apumbwe poto akenda Luanda akokita kuna abite nga na Kabila tokoka bwana te boyokaki yango te ye moko moto alobaki yango te ndeko totika koboma Congo nalobaki yango mandat oyo yali mandat ya mabe yali mandat ya koswana katikati ya Kabila na Félix katikati ya FCC na Cash Muzangi Congo voilà yango yo eko salama lelo lobi lisusu ndeko okoyoka bakoswanela ata lisala ya soso ata lipeka ya soso bakoswanela yango. Merci beaucoup honorable Mike Mukebai na invitation à biso. Merci également na président Médard Kankolongo ndenge bondimaki ko réunir na invitation à biso. En tout cas, la porte il y a bosso na politique, les allées grandement ouvertes pour na bandoga FCC. Ce que bolingi peut boleka. Oh binokaka la muka binoka meda. En tout cas, accessibilité les allées pour na batunios. Ngai na bino to kuten mukola lobby. Batu ya landa Daniel bango bako ya noklote. Ngai na kosa. Voilà. Nayo ki bandeko ya Assemblée provinciale nga na koloba. Bango ba ke doloba musika. Soko koko bwaki ya bango mbela. Bato Assemblée provinciale. Moto moko aya nya vanda wana vanda. Voilà.
aya na mikanda soko mikanda oyo anga eza ya lokuta bana kisaka mona tokendaka mosala kuna mpona bana kisasa esenge to ya koloba tobundana kozwa bango pour que bosolo nyonso ya politique oyo baza kogerele Assemblée provinciale à la ville de Kinshasa et Bana. En attendant, merci na Marla Tukulu, merci na Armand Bouka, Dipro na Bisso, puis Gédéon na machine, Nde Tokuta na Bino Mukola Lobby, Bobo Sanate, Kosukola Mabo, Kumbala Mingi, na désinfectant, na savon, Kolata masque, qu'on s'est protégé, qu'on a la distance à 1 mètre ou 2 mètres na Moutou, ou vous avez sur la naïe pour na tous à la contaminité. Gédéon, tous les cas. Mikili TV. Yo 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 yo, force Mikili TV na yembela.